boss na biso bébé nourrissant. Rôle banini pona e. Pardon bébé? Boss na biso bébé nourrissant. Ah, on appelle si boss bébé nourrissant beauté. Bah gros bisous. En tout cas, nalingue mingi. OK, bon. Merci à Moté Mini Bando à www.nassportv.com. Bonne fois, une grande merci toujours pour la fidélité, pour la confiance. Quand nous vous savons qu'on a toujours Nas Show. Tonton chéri, Soda Makasa Nasport TV. Toujours dans le cadre de la recherche d'informations. Le team en sur le cadre de la télé-réalité. Il y a Boé Zalate quoi. Il y a Boé Zalate quoi. Donc, il y a Timanga, Tonton chéri, Soda Makasi. Donc, il y a Nashua Lelo et Yinda Kamabe. Il y a Nashua Lelo télé-réalité. Quand on est beaucoup Monaka, la bandit de la caméra déjà est autant de déjà veut dire et il n'a qu'à ma belle en team en ton chéri l'équipe mon pima Nas Sport TV la carte Nas Show to quoi pour on a tchang dans la fois passée pendant qu'on fait il y a Sarah Luka la collation au mon hyper Monica et puis l'autre de quoi sur le anniversaire donc bon on a bien non rien à dire pour ressentir de quoi il s'agit bon moi la bande de la oh de benga bongo oh le bana oye moko faire rigoler oh ma papi veut dire autrement dit bon mon ami benga bongo ba madès donc azam de moko oh to ebani oh ba fati manga na fête anniversaire nanga na boye les inaperçu nous Nas Sport TV ko la bokada mokili mobimba boya bongo bo gampe ko filmer bo mokili mona ndenge ni eleka donc sans plus tarder caméra tambola pour la Sabino ambiance Kinshasa les ala rapide yo moko penanga picole crise on a déjà propre venir pour Zalate quoi comme on a ba vrai chéri ba vrai jo na ba moko moko batika pe simate autrement ce qui parfait ba vrai chéri to éviter ce que vrai chéri mon bala zalaka to éviter mais entre parenthèses comme ça micro caméra au tambola bon on a moko mo ni ngaloba sans plus tarder déjà na kitango liko na ngapona telema na me kapeko la Sabino ndenge makambo zali donc il y a tout quoi, il y a manger à boire. Et après, c'est là que tu peux dire, moi, poste dans la régie.
Amen. Salomon le dit, ceux qui nous doivent retrouver, sans ça, on s'en a prendre. Et comme nous avons le bassin, on peut de l'autre côté. Avant toute chose, nous devons commencer par la prière. Je vous en prie de fermer vos yeux là où vous êtes. Éternel notre Dieu, nous te sommes infiniment reconnaissants pour ce temps merveilleux que tu nous as donné. Nous te rendons grâce parce que tu as disposé d'un temps merveilleux.
Ce n'est pas par nos propres efforts, mais c'est par ta grâce et par ta volonté. C'est ainsi que nous t'invitons dans cette manifestation. La Bible me dit, sans toi nous ne pouvons rien faire. C'est ainsi que nous te donnons les commandements de cette manifestation. Que tu sois devant nous comme le protecteur et que tu sois devant nous comme le conducteur. Garde cette fête au commencement jusqu'à la fin. C'est pour cela que nous prenons l'autorité. Nous neutralisons toute puissance qui n'est pas de toi. Toute force de distinction, de dérangement, d'envoûtement, tout tourment qui ne vient pas de toi, toute autorité négative, nous le rendons nul et sans effet dans le nom puissant de Jésus. Seigneur notre Dieu, commence à faire nous comme Oméga. Par le nom puissant de Jésus, nous avons ainsi prié. Amen. Amen. Merci de l'Éternel. yakosala na moto makambo ekokana te na fami abimeli balukanga na molili bamona ngai te bazali frape d'aveuglement molimo mosantu arapelaka ngai mbilaka na ngai mpo nalemba te na abandona
tero Poyo Zalakina Jusqu'ici tu m'as séduit Jusqu'ici tu m'as Jusqu'ici, tu m'as pas laissé, malgré mes fautes, mes faiblesses. Jusqu'ici, tu es avec moi. Je peux dire Ebenezer parce que jusqu'ici tu m'as séduit. Un jour pendant que j'étais abattu, j'ai dit le Seigneur tu m'as laissé. Tu m'as ouvert les yeux. Regarde, si je te laisse une minute, tu seras fini. J'ai dit même quand tu as l'impression que tu es loin de moi, j'étais abandonné. En réalité, je suis près de toi. Je suis toujours là pour te secouer. Jusqu'ici. Mes faiblesses, jusqu'ici, tu es
Je suis convaincu, mais où veux-tu que j'aille? Après, par protocole, nous avons débuté. D'abord, c'est invité Claudine sur la disco. Après Claudine, c'est l'invité par protocole. Bébé nourrissant. I'm
Mais voilà, aujourd'hui c'est pas grave, je suis encore blessée. Je suis habituée. Ne te prépare, tu te veux. Je suis fatiguée. Je sais quitter le bout de mes envies. Quand l'amour aujourd'hui, tu fuis. Je ne veux plus pas que je Diego musique. Malgré le fait que tu veux tout. Quand mon cœur pour autant se réchauffer. Quand mon âme ne peut pas savoir trouver sa moitié. À tes côtés, je veux retrouver son sourire. À tes côtés, à tes côtés, à tes côtés. J'ai la communauté, tiens-moi, jardin, j'ai la communauté.
Ouais, bana portefeuille ya boye zala te ka te ko fito chimanga tonton chéri soda makasi ilimo bongo ninga bandeko baza ko bina ka bako kataka makino bati ko lia bongo fito tango ya danse même fito chimanga toujours tonton chéri na cadre professionnalisme to meka pe ko bisa bango ba meka pe ko s'exprimer par rapport à journal lelo na moni bilenga basi moko kito awa diamant déjà sunga biso mona mela na sport TV na moni excusez mamie excusez bonsoir bonsoir comment je suis lelo comment lo sunani comment on a ni comment on a Sarah Sarah Mbia mais tout le monde la plupart au sang na ba fête ya yo na fiso chimanga bozo ndeni fiso chimanga ton chéri donc c'est que les vacances parce que maman ça les à la tête les c'est une parade de fête donc on a donc c'est là dans sa glace ton chimanga pas à la rafa ou mais là comme ça c'est là qui top mais tout le monde na fête sango tout le monde t'habite tout ba bango basi to mibali bako binaka bako balora la oketo na ebite pona yo omona ngo normal to normal bon pour nga nazo mona ngo anormal parce que ezala te bana mibali ba comme le roi bala base pour pas pédé bon na ebite era ne mo kilongo kendelele moyen lo ba mizaki OK na minute yo moko boss na biso bébé nous sont là yo mbote na ye na pesi mbote la boss bébé nous na pesi mbote la ba copine nga tu ya Ina Sophia moi ku Divine Balé Kanati Nukula et je salue ma maman ni mon père Kalala mon frère Kalala et puis toi tu manga ya botate ma sœur chérie danseur na nga moko asimba nga Sylvie hein yalba mingi ate yalba mingi petit mot pour na Nasfort TV mais là na ba Nasfort TV bo sala kaka bo sala bisala bien mon nana bo sala kaka boko baba umela merci merci na moni penda moi si mo azawa wa na ba pe kolobisa epe ndeko moi si mbote na yo bote na mona oko bina ka komo na onani comme la Sarah Lukala poto se yebi yo pona minute o tala mamokili mobimba car ninga festival les gars année semaine passée parce que le yepe on a fait ça bande ko to ebite bande ko baza ko bina ka lokola basi to te baza banani yo pona yo bon dans l'obésité la meli et pesi kosu ça meli OK moi mbote ba la biso moi ba yo mo mbote bon appétit mon cœur sika te ba ko biso mama na ngai ba tekta mbote bele tanaka pona boss na biso bébé nourrissant pona boss na biso bébé nourrissant grand boss beaucoup de respect bisiko za ba ko biso to le là au fort merci bande ba bele diamant tandela sunga na micro na nga to meka bisa bango oui merci diamant veuillez comprendre que dans la bongo télé-réalité ça bongo télé-réalité comme quand yemo ko mukolo fait ça ko ko lobisa à propos ya journée na ye veut dire comment dans dans sunga na caméra donc ya boye zala te ba fuso chimanga tonton chéri toujours donc lukaka yemo ko mukolo fait ça ngo ndeko mbote na yo mbote papa amona na soirée le donc bina kama kaso buka luketu comme on a comme on a El Bichi les boga na ebite fait ngo mona ngondeni na le Clovis 3 ou mais là ça va fait c'est belé parce que la kena va faire anniversaire mais à Clovis c'est l'équipe ba micro ba caméra là partout on reprend parce que pour la caméra na biso la micro na biso Nasfort TV pour la biso olobini et Sport TV ah nakoloba Nasfort TV nakoloba ndeni na teme bino fort na ya boye salate première fois na vie na ngai na kutabilo ka boye coup de chapeau belé bani comme na El Bichi les boga c'est moi mbote pas boss na biso bébé nourrissant ah na pesi mbote pas bébé nourrissant boss ya chaîne zo les la minute yo bani na pesi mbote belé OK merci mon frère bon soir bien
Beaucoup mon bon gâteau anniversaire veut dire Boezala tende on a biso Clovis anniversaire na ye veut dire tolier déjà ton meli mais comme tango ya gâteau beaucoup mon rabino mo bon gâteau e kolobaka e kopelaka mwina longa na film Jackie mais film était veut dire Boezala te quoi ba télé ndia kutaka na Nord Sportif bien to kolobaka confirmer biso
Ye moko ye wana veut dire mutaza bongo à l'honneur na soirée lelo veut dire boko monaka ye elenge oyo bino moko bo jiji na ndenge bomoni veut dire timanga bana était pas trop de commentaires moko bwana miss boko monaka boko yebaka nini eza nini tona za nani veut dire bino moko mikolo veut dire masolanga ndenge komana ngo veut dire makama mokili timanga n'a rien ajouté là-dessus ou pas de commentaires toko kobaka komonaka bongo gâteau na biso gâteau. Et comme bon moment à côté, on va yembele moi nze monde zalaka po abuka to panza gâteau po ya boezalate veut dire gâteau quand les zalaka veut dire ya boezalate ba ko zoka biso gâteau na biso veut dire fisto chima tonto chéri na kolobaka lobaka po ya ne mosala na nga veut dire ya boezalate gâteau yango na ba ko pesa bongo ba bougie po ya bongo ezalate quoi bandeko ba telemi ka po ba pesa honneur ndenge zalaka veut dire bon ezala tu veut dire rien à dire makasi quoi donc chaud na rayon quand moi je vous dis un grand merci bye bye à plus de ka fuli bongo gâteau na ye a fuli gâteau quand ezala na jeu de jeu a fuli gâteau de ka fuli gâteau alinga kolelaka nini veut dire jama janzela telanga ndeko akolelaka na ebita kolelaka nini akanisi bongo oye mama tika ye esali mwa mpasi na motema ndeko bimisi balarme akolelaka akanisi oye mama veut dire ya boye ezala te mwa mpasi na motema ndeko na biso akolela mama na ye yo yebi kaka jour yango esengaka mama ezala mama aza te yango ndeko akolelaka veuillez comprendre son émotion, ses émotions plutôt. Sa maman lui manque, ses parents lui manquent. Il est là aujourd'hui lui-même à ses côtés, à personne, ni papa ni maman. Il est tout seul, c'est pourquoi il a motivé à faire couler ma larme. Pour comprendre qu'on a besoin d'émotions, maman Zate, mais il y a beau ezalate quoi, il y a beau ezalate, pas qu'on consolera. Ici à Moezalate quoi. Toko kobaka na gâteau na biso. Toko kobaka. Na moni va consoler ye. Aba ko sué ba larme na ye. Na mwanze mona biso pa ya mawa ya papa Wemba. Vie beaucoup le petit Rossi ya maman et on me te le lisi ndeko. Et sali moi pas j'ai pas si moi mawa la bandeko. C'est moi en passe. Veut dire à Ezalate, moi maman et les lycéens. Veut dire toko zelaka. Deko akokobaka kolela. Quand les toko bakande kwa kolela ka maman na ye passe na motema kanisi toujours abotamaka. Maman zalité le loye moko veut dire ako assumer. Mukolonel ya motema maman zalité yango bomoni ndiko na biso akolelaka. Y'a un tour de Rabino qui est Sport TV, y'a il n'y a pas match, il n'y a pas photo, il n'y a pas de quoi. Il n'y a que Sport TV, la télé-réalité. De quoi les lits, il y a quand on passe à bon maman, maman les lois azateka et moko kwa vedi wo comprendre l'émotion na ye. Et bon ezala te vedi gâteau ya ngwana ba ko bizumela ka biso yango pa diamant nzenda Sydney mwana maela na Sport TV. Vedi boko senti mosala. Et commentaire du jour au jour. Ndeko yewana na moni sana mbele qui veut dire l'assiette, une assiette, il y a une assiette là sur la table. Je ne sais pas tout le monde a ça mbele qui tient la table, disons l'assiette sur la table. Azu quand même moi courage à Koloba dans Nzamba Kumisama ndeko na biso moi courage à Koloba ka ako remercier Rabongo muto au frère qui est gâteau Karanda Koloba lobaka ako remercier ka muto sala ke bongo cadeau ya gâteau anniversaire na ye alobi ye moko akosala fiko fion akotele misaka bongo moto oyo a offrir gâteau si je peux le dire dans ce sens moto a offrir gâteau je le répète encore veuillez m'excuser
à côté les bisaka motongo ako lukaka ye motongo offrir gâteau ça bongo nani to kolandaka yo bena sima to yeba nani yango asali nde wana biso Clovis gâteau oyo kitoko offrir gâteau oyo to ko lukaka ye to ko lukaka ye ako lukaka ye ako monaka ye te diamant nzenza ko isanga diamant nzenza vedi malembe ako lukaka ye veut dire amoni motango amoni motango oyo offrir gâteau veut dire veut dire motango ye wana ouais offrir gâteau Charles camarade inaye mota offrir gâteau je dis voilà pour comprendre il y a bon besate veut dire micro et bon chéri naye donc chéri a offrir chéri naye gâteau veut dire télé réalité car on a porté ça mara peine à Congo comment on veut dire chéri a offrir chéri naye cadeau ya gâteau boezala te quoi venir moi pe na soki mbanda soki nani ko sa moi pasi na elongi na ebite di mbanda ki susi mbanda mais on a moka mokili veut ko sala zuwa te ndeko moto na tour na ye soki posala ki cadeau to ko mona ko pe mbala sima lelo ta tout ya chai quoi donc ka chai avimana na ye veut dire vedi mbanda akokima kaka somo bomoni bongo chéri ninga akolengela ka chéri na ye ema nango ye moko fe na biso nyoka longo moto na ye akolengela moto na ye veut dire vrai chara mboko yo akolengela bongo jo na ye akeki servir ye na table veut dire boezala te akitsele bongo likolo ya table moto na chéri na ye veut dire bana poto mokili mobimba bébé nourrissant yo komona couple ongana komona bébé nourrissant veut dire couple yangwana couple bo sentir couple yangwana veut dire ba ko laisser na gâteau na film veut dire rien à dire moni bo sentir chéri allez si bongo John na gâteau Job allez si chéri na gâteau na film bo zala te quoi na bitende ko lo banini bon on s'appelle kana soirée ya lelo ile kitoko makasi trop parler lelo to moni moninga na ona chéri na yo chéri zate te ngana célibataire yo célibataire hein bana poto alebi ya na célibataire bana poto ya na célibataire na habite ya na azuna jote soki bino boza wana dispo benga veut dire zane wana ko lukaka bongo jo quoi kana le bien célibataire diamant nzenza caméra zonga toujours na gâteau caméra toujours na gâteau caméra na gâteau pona journal lelo pona bani pona en tout cas merci beaucoup. Nane sengo makasi nde pour manifestation en tout cas merci. OK merci ndeko le bima muke ameke pe koloba toujours caméra toujours na gâteau na biso caméra toujours na gâteau namoni chéri musu vrai chéri musu mboko de veut dire vrai chéri mboko musu ako ningisaka bongo champagne na yebite veut dire bana poto fête ya somo quoi bon mona ba fête na mokilo na mboko mais lelo rien à dire veut dire lelo ils ont un couple auto benga bongo ba homosexuel de disons ba gay veut dire télé réalité ils ont un copie collée ils ont un montage té ils ont un film té quoi télé réalité akokobaka ko remercier bana poto bo comprendre ya camarade mais Jonae moya ba jo ezate ka système kina ko banga mais biso te moto timba veut dire Jonae système chocha veut dire système ya vewe moteur na sima yo mo venanga bebe faso yebi makambo masolo ngo veut dire masolo ya vewe quoi il bana ngo faire rigola veut dire ya bongo solo ya et là bon masolo ya papi qui fondene ako lukaka bongo veut dire jamal le kaka liboso na jamal le kaka je crois amoni mutapesaki bomoni bongo mutapesaki cadeau ya champagne aza bongo copine na ye mutapesaki bongo champagne
yango bakotumbaka yango tokomonaka veut dire ya na ji kitoko donc veut dire na sport tv kitoko makasi wapi veut dire bo ezala te boka na sport tv elongo na Fiston Chimanga tonton chéri soda makasa na sport tv une équipe mobimba na sport tv une équipe dynamique veut dire rien à dire oboyi biso sala mokili na yo et puis mokili wana luka jamo danzenda na yo ya bogara po ya biso roya te quoi yango wana ekopelaka ekosalaka bon baziki ekosalaka bongo baziki na banza bomoni bongo Clovis aza bongo joyeux et le bien sekaka telaka chéri apemeni John apemeni wana mais eloko tokama bana poto veut dire tu aza bogar mes chéri vilaine o wapi Fiston Chimanga ne songi Fiston Chimanga ne songi veut dire boko monaka bako continuer ka kotumbaka champagne na biso baza koningisaka ngo veli na kima na boyi epumbolanga na nzoto vedi toko batelaka mwale na lati taka mwale on a beti vedi toko lengelaka mwale oyo na lati na boyi musu sa champagne et baby sanga bilamba bako ako balolaka yango eko betaka bongo munduki kano kala trotte Yangwana veut dire Yangwana efongwami veut dire efongwami copine wana ko tshela bongo ma copine na ye moi moke na kati ya verre veut dire copine na boyazala te kwa moninga malamu asomeli moninga na ye champagne est-ce que yo pe siko zali okosala bopo na copine na yo na yebite veut dire ya boyazala te ba vrai chéra mboko yo ba vrai chéra mboko yo ba ko sala bongo ba chinchi veut dire yangwana ba vrai chéri ba Melissa ni ba champagne ba vrai chéra mboko yo moi c'est Victor mboko Clovis na sepeli makasi Leza mokolo na yo na yebite okolo banini Leza mokolo na yo na yebite sentiment no sana nazane sengo ya koleka vraiment on est au lela na nzembo ya mama nini on se rappeler na nini na raisonner maman na nga isoka zala ki na minute na yebite ndenge nga ozala yango ta na ki nzembo wana choquer ngai ya ona leli est-ce que ndeba linga ba sel pona yo ba offrir ba cadeau ya ba gâteau ya ba champagne parce que yo pe lobi okosala pe bon pona bango oui na rosala et marqué nga mokili mo maison tala yo na minute grâce à www.nasportv.com na habité okolo banini pardon na mokili mo bimetalo na minute mokili mo bimetalo na minute grâce à www.nasportv.com okolo banini en tout cas na sepeli na initiation oyo et ça vraiment bien va continuer à boyer et que les bosso vraiment jouer mais la peste boss mbote mingi Nasport TV hein c'est comme Nasport TV on monte et confirmer manifestement mani na fait na yo na habité un petit mot chanter pour na biso le bani pour na biso Nasport TV Sport TV na peste bon merci nande ba ko assister ngai na s'attendait même pas mais na moni bango en tout cas et c'est Pelsinga Makasi. Je remercie Patnos pour soutenir Ngai Bango non premièrement. Deuxièmement, grande sœur Nanga Bijou Bilonda. Ba camarade Nanga Patnos sur Balinganga Mingi. Boss na biso hôtel na minute. Boss na biso bébé nourrissant. On va ni ponae. Pardon bébé? Boss na biso bébé nourrissant. Ah on appelle si boss bébé nourrissant beauté. Ba gros bisous. En tout cas, nalingi mingi. Ok, bon, on a peut-être su que ça va bon, on a ce show quand nous webinars sur la bino, mais c'est un peu spécial quoi. Donc quand nous trouver le système de télé-réalité, la base du bon peut sentir. Donc pour comprendre le moment de quoi il s'agissait quoi. Donc bon, moi bini moi le gars le qui wana, to me père romela, bini na nenga mukete. Donc Fiston Chimanga chez moi na bino. L'équipe Bimana Sport TV, il y a un seul qui est fort qui est le bon mon bon on a show à télé rétel le quoi. Veut dire yo moko vient na picole Chris. Toi bon na Tchangu, toi qui bon na Tchangu veut dire mabele na yo. Tchangu veut dire on se monne les cas ils ont montré Tchangu quoi. Veut dire pour na Fiston Chimanga, je vous dis juste un grand merci. Maintenant comme on a voté, je dis un grand merci à toute mon équipe technique. Là je vois lui-même mon boss na combo ya bébé nourrissant na coordination et puis bon on a montage et puis bon na montage et yo moko diamant dans moi na mail na sima Junior Cox Nabiso, caméraman toujours. Nayo Moko sous Gelor Kwata.
Ibengendelo, mes concerts chéris, na combo ya personne à la baobette, choco frappante, ma concert chéri depuis Lausanne, et ya boezala te fait le ma bangeza na ngote bino tout. Ami fito chimanga, ba numéro on a pas besoin de dire boezala te quoi. Merci beaucoup. Ciao là au bayo, merci.